Na Saint-Pédis. Na Saint-Pédis. Te. Nga azalaki kuna. Omonaki etalaki chemise ya pembe simple. Babaluki bake na bango. Melesi bongo nyonso nde baosolola tukacola mayele bakei bato nyonso bazalaki omoni ya mama bosana biloko bashete kabela epesi kosi babeta masasi na nzoto nga nayebi biso verité nga nayebi biso babeta na nzoto babiloko wana so batuni bakangi batuni ah, mobomi oyo abomelaki abomelaki mwasi wana aspirante obeta be ye moto abomaki ye eloko maimuna moto asali biloko nyonso soka minduki eza na bandako bato moko basolaki bango wana bango wana bazokima ale vanessa bokota eh, bokota bokota ngai nazozwa bango nde bazokima ngai nakota na nga te oh. baleki ta yusuf ta yusuf mambasa professeur na bino prof na bino aza somo professeur ya banaonti bazoya kota vanessa ah, naza naye na point de nga nini naokota na nga Yusuf wa misija. Bamati Yusuf. Bango babule bata film nini eh? Oyo kosanga basimba libanga te basimba eloko te soki ezalaka moto okosala boye bobwakaka boye so bayeka awa baya minduki te bakobeta bango babomi bangobaza na minduki wana okoboma moko meme oyo misusu bakowelela yo eh, bawelela yo na munduki eh. Bazwi libanga bazwi oto bakimi oto bakimi Bazwa ya susu kota intimidation kota vanessa nangi nazoka likolo na yo nalingi nazoka likolo na ozoboya vraimen vanessa ah! natala namona eh, etali oyo bango ya misato bato ya bamaske wana nde twapona moto na wewa na bango eh. bake na bango avenio bavenio mpe bato abape avenio bakombata baza ebele avenio bakombata baza ebele kote oyo eza ebandi mbangu mbangu su kote kuna Ah, lelo ezaka pole bwanga gaz na gaz pole bwanga gaz na gaz gaz nde nini na kinshasa veut dire dimanche 25 février 25 février donc eza oyinda na kinshasa na sio baimage yango wana yango fo abeta bamai mai tu kanga basoda babeta likofi. Babeti nini, babeti matasi ekoyi mai, okangi solo kati moto. Bakima. Biloko ezali. Bokota. Basuka wana basuka na bango Basoda ngo bapolisi ngo batelemi na bango, bako basoda bapolisi. Bapolisi kaka ya basusi ya Bakoti jeep, moto eleki, me bango batelemi. Bakoti, bakoti. Transport esala. Na transport esala. Namona.